umela ndi yoza wapi? Mama na lobi na komika tikolo sa ko kalima. Loko ba mujia wala zoya. Ozo umela ndete? Zelanga wana zoya ka siko. Tata juste awa kaka wa. Ozo ko matekata na lotawa. Ata papa mama kata tatawa. Ça va, c'est bon, toi c'est non. Abinini. Ah, pembe na oya. Maman, c'est mec qui n'a moi qui toko ma casse. Abuka na te na masolo. Abuka na da papa. Babi mbisala ndake sika ma ezochola. Ah oui, ngape na ambi. Kanga mana ye ko simba ate po ko sieta. Kanga wa. Hey. Ya ile bingati. Ya. Na Clarisse na de Bruxelles. Indio. Na kanga kaya ya bandi. Utala yenga na soni. Awa bosa na même nisika to vandi avec des niers muka kufanga fort mais na boire kai. Maman nanga. Atuna ete. En classe. Bébé, maman bonne. Bien c'est Non non, konyoka mati bébé, fais-moi bisous. Na fais bisous atayo mo vandi sa batu na ta mort boy. C'est mec qui kiti. Non, zaka mi konyoka mati. Ah. Ozona. Te yo foko ta kati. Etaka yo mobile ba. O vanda awa. Leka boy. Mobile bala. Na lobi. Moni. Sina hebisa kyo na biso zaka mezelanga awa konyoka mati. Yo zo benga benga na koma ki deja awa. Quel faut y sans que na komi a. Ça va bébé. Oui, moni espace on a lingaka na vanda awa. Et pas Denis Bokungu. Donc yeba tambola mingi na rama. Bazaka wambi bale. Olelanga wana. Nasuna ye o lazaka kimi à l'aise. O satiki ba o servir. Papa, yega lokona. Clara, elle est kana moto. Ne va te que espace bien qui toko vraiment zalaka. Ma chérie, espace ekota ba vrai chérie. Ba ta classe. Ya ki toko ça na tie. Bébé, et ça qui était l'espace au dernièrement tu dois na maman Arlette Zoua. Auto ta poto ya ki maman Arlette Zoua. Donc ndenga zaboye, azonga dans 2 jours. Clara obenganga na bengo ndeni ma copine. Eh Clara nanga. Asa ba pela kokodan zomba ndiraka poto. Mais maman benga ya bi Arlette Zonga wana okoka sutenga mongo basafoni kitala me rapa wa la bite gute. Ya bwe bazua. Koko la bite gute ku mama ko bomba. Aïe! Maman peut se balayer à la Mungu. Il y a quand la lequel on moyen. Ça va fi ba yo. Ça va tamuna. En plus bébé, ba kombo tangi tangola to zakana bango. Yo kaka ba Blaise Malab. Ba chite international ba Pierre Malong. Ba kombo pap. Ici. Attends bébé. Bébé Claire mon bel nom na makambo hein. Ngayo l'espace mondial. Nazaka très à l'aise. Tala, mon appui. Nzambe musala bisengo. Bisengo na bisengo. Elinga mwa moto mingi. Mon tala. Nazala mosu mususu ta parier. Engalinga na bonga. Moi quand on le bandeng wana, ngam kono okuta yo. Non non. Minga Clarisse na tambola complet. Mais à l'aise, très à l'aise ko nyoko makati. On va le sérieux. 25 ans de fiançailles nazaka no mona na trisha. Oui, que au comme ça on peut nous mettre la moto le 25 ça rota sonité. Non non ça caméra to préparer ba makambo. Na barama ba bete ro sauter que no umisi fiancé no 25 ans. Dernièrement to zaki na rama lobby to soli na ya bisinga pita papa. Na kolukelo mo loko mo muke. O bala mama. Eza bongo te mama nanga. Ya bala ta mo sena ezebele papa na ngai. 10 ans kutu atanga yo na koka ngote no ko mulunge donje banjube zo tubanga. Non non mama. Au moins le bien le lobby bozo comprendre ti. Et ça va makambu tous bazango papa mbati ba organiser ba te belé ba koya. Bilenge no tala. E bilenge. Pinga mesana ngai. Ozanga mbongo 5 ans nga wana. Yozala mbongo lobby ekoela yo. Ayo na mobile. Na ndivite ya place bovandi. Sangwa liwe ko. Non, debulo ya ti. Moni e a moi na Ligue des Champions, Ligue na tout même na diabulu. Maman, bono ko mati. Bokolia ni. Donc, oh vraiment ko pa na Satan plaira. Na pas Jésus plaira, ye Satan plaira. Bono ko mati na zolo ko mamu kina zo ya ras. Maman na ngai, kitoko. Yaya. Oh nanga ya batanyo so ka ke no benga na so ke nanga azali awa. Awa.
ye na nde mabete ekopi conseil mabete simba ye makasi bandeko na mikili bilenge te ngai awa nazalaka lese mama bilenge amonaka homme sérieux oyo mobala sérieux mona ligue des champions likamula mutu te même na diabulu place ande ebomanga même na diabulu Nabia. doye na diabulu naza bometi donc so bakuta na nzela ndoki na yebwe balekani esili so mokolo na mbote eza te moto moto agarde bandi na ye mais boye bien yaya akolinga moto aza na barankine partout te boye elanga motu topesa bango misato atala ngai lobela na bino lo moko boye moi la vie lelo donc nzambe musala bisengo bi mutu eza te tant toza boye matungulu bien bibi toliaka po on sait jamais lobe olala wana baotala ye olali wana nalinga moko moto oyo abomaka ata ngungi aza te nga moka pardon tingana misepelisaka nzoto bien avant nanga mpe kala nakota na chambre nasola na osusu mama naka mwana ka moko so oyoki nga te oza moto oyoka su te o papa azoluka bonheur na ngai na yo de foyer na biso mpe nde tomesana na famille na biso ntango naoloba no yo monaka kwa so naoloba na olokwa na otelemela yo na obafu autorité na eza bongo te mama nga naoluka kaka keye tozonga na ambiance nde tozalaki esali mpe kaka bie papa nde bamite kuna aza mposa tokende o kuso papa azali mabe alinga alinga ku te tokende nde daya bokomai na bino na bamesa tonti yana alinga alingani te aya azoinsiste tokende ka mama eza mpona bien na biso émission de service ko 5 ans nyonso avanda kuna totondo ovandaka a biso mibale mama moso sovandi biso mbele osani onga abengaki nga ayebisaki nga nga mpe nayebisaki eke moye natika epa na biso pe place na biso eza te nakende ovanda 5 ans kuna namona mama na nga te esani mama so tokei tofandi ata 6 mois ata 3 mois meme baye esa elo te ka ndenge ochange milieu ezalaka ndenge omonaka ye wana akolinga atiki mpe awa akiki ovanda kuna na nini eza nango pomite eza mission de service ngakutu jeune fille nakoki koboya kodeplace na Kinshasa parce que bakamara nanga baza bajouer baobeta na ozeba to baoya wanga obeta kuna wadol chabani obeta kuna enoka obeta ta kuyebuma pesa ki moi trophée na l'homme du match moni ngaku na koboya kodeplace poso baye nazala lese po tolia tomela mais na onzima kokende bongo yo tanga bakomona bango ndiro so yana eloko wake mama e joueur kingandi ne mutapesi nga mama tika jour no ya na boya na bango osepela boya ka kolia po esenga na deso toye pa mama akwa mama banjo nda sola bien mama to keka pa te nga mwana kende kuna eza te po eza ake musala ba musu bazata musu bako kene pe congé ozo po ne ake ona ke libela te o eza ndako na ye kuna ake musala so yo mukolo ba ne batinje kuna esili akozonga te na deje mwana bino nde siko na yo na papa na bino nde bo comprendre nga te bali boso na mona mwasi mobali na ke imitation abengisi famille na ye mwasi aboyi mbali boso pa na yo yo bi basi komé baolela ta mobali ake bata matadi ya pamba azolela landa mobali oboyi seke bayebi matadi yango te mpo ngana kelela poto te nakelela matadi ngana kelela pe matadi ngana mukongo mpo nakelela kele matadi naoregrete na komano makasi vraiment jusque là nalobi kuna na kokende te mpo na nga 5 ans wana soki ayawa okutanga na vai na ndako na ngai tovandi biso mibale bongo esani nakende komata na avion ale epeli likolo kuna ya kokufa na nga papa natika mama na ngai bali boso ko voyager na avion esani kasi mbala mona ko voyager na ngai mesaka nzela mutu mama na nga botanga nga moko soki akufi leo na kokunda ye ya passe mais obala déjà otika pe mama mutu. C'est pas la première fois na okabino na bêtise wana. Parce que ma femme me fait toujours rapport à ma bêtise au nom ça je vous préviens. Maman, ne te moque pas de moi. Je suis pas ton ami, OK? Prochainement, si vous continuez de la sorte, on va mettre au sous la justice. Ça je vous l'ai dit. Non mais attendez, vous prenez pour qui? L'avenir na quartier au bilo aux abanani. Banani, c'est un peu de me dire. Moi je vais vous prouver le contraire. Donc, vous, bovanda na balabala wa, pour vous moquer déjà vos fingers, votre botonga, comme vous voulez. Ok, d'accord. Quand vous vous prenez la tête, vous avez besoin au-dessus de la mêlée. Moi je vais vous prouver le contraire. Moi je vais vous prouver le contraire. Qu'est-ce que tu peux donner comme exemple? Non, mais c'est toi le numéro 1. Yo, numéro 1. Il y a Matongi. Na occupé oté
Yo kati so kebenga mademoiselle, fais gaffe. Mademoiselle, fais gaffe. Fais gaffe à Yomoko. Yo kati na biga fuona te. Non, yo kati na biga fuona te. Papa José na quoi? Alors ben ngani bongi fais gaffe. N'est-ce Papa José? Non, gaffete. Ngala gaffele yo. Ngala gaffele yo. Atoke benga chatini ngobila. Naza na mikanda na ngai. Toi vraiment et puis naza danser. Vous ne comprenez pas que vous criez inutilement et Binomoro Batou, vous êtes inutile. Mais ça, je vous l'ai dit. Hey, comprenez mon émotion. Couple ok, c'est bon. D'accord, en conclusion, je vais vous dire ceci. Et puis, la joie. Papa, s'il vous plaît. Peut-être que tu sais comprendre. Omoni biso. Écoutez-moi. Non, moi sinon ça le venant. Akoko ya ko dominer biso te. Na baba lo mona basi te. Wa za moi te. Talana. Na lobi na bino en conclusion. Yo en conclusion. Mais c'est sur conclusion. Mais c'est les Français, mais c'est les ministres, députés honorables. C'est une dernière fois. Mais ce qui n'a eu encore une fois. Bosakani na mwasi nanga. Ngana bino. C'est la loi qui va trancher. Je pense que vous m'avez écouté. Ngana banga soda te soba ngana chapikate. Ah bien. Et pas va très bien. Zonga yo yaka. Do récupérer kaka. Zonga. Yaka to récupérer kuna to ko kuta dominer bino bila ili bakata lomba kuna osali ye nini sina yakuta na bino français mokoki banda ke boni boy ko la jeune ngaka ko mwa na kasikani ngane na za awa na cha kama ngombe ata mukanda moko gisoluso na za nana kai ba ukanga esika ko ke ngombe na chef alubi afuna biso wapi boyo ba chaka munoko pamba alobela français okoki pa ko loba to ko se défendre te na bwana bino na groupe na mbo tanga suke yo to muto na sime mo sime yo to do finga ese gimabe o ngako na simba na ngai ete na longa groupe na me konta ko convocation ata komo na ngai ngako to kombo na ngai ngaka biso muta yakate pele obangi ngai bibo sala na basodai ngana zo kuba na fimba ngalo fimba ngubu ba beta ngai tika to fanda ya yako oyebi esalanga bien te esanga vraiment mpasi makasi koma papa na bino yakoboya mpenza 2 semaines yango nazobenga ye aire nyonso mpe azolinga oyamba telefone te ya solo wana azotyolanga to nini atyolo sunde nini ozomiseka yo kasi ozosekanga ozomiseka yo moko te po oyebi likambo yango mpe ozosala samlo ndiri oyebi te eya solo nga nayebi na ngai te nga asolanga mingi na papa na butu nga te ma natiala nga fusele na ngai ya butu na sola na nga butu sotambo ozosoya azolobani mpona ameteni kala décision na ke nini ke ngai nalongwa wana kende mpe batontine ndenge evanda kuna comme ça dans 2 jours nga na ovoyage na nga biloko na ngai nyonso omonte na bilamba moteke na répété ka liputa biso da nga na okende na ngai sitanga naloba kolinga yanga te o mama chéris po oflate ngaka so naza na eloko napesa o po ozwi mpenza babikende po batata mwasi na bino ondimi kosundola mama na bino oyebiki aotikala ye moko ondimi okende ovanda mpo batantine mama nazwi combien de temps mpona kosuplie oke tondima décision ya papa tokende 2 semaines mombato olamuka ata na ntongo nabeti kaka na poko efuna aloba olino oyokanga te siko nga na na choix te fona yoka o papa alobi mpo fona kende na makambo ebele fona sala kuna na ocontinue management na osala ngo ndeni papa obi ofuta mbongo te so tozaka awa otinda mbongo te ya kolia te ya ndako te eloko te provision te siko nga na osala ndeni yo olinga mpe kodebrouye te okende avana na kwakwa ke okozwa ta mwa boutique olingi te ozobosana mpe papa ayebisanga ke nde na sisi classe to bakolenga asanga afana continue mamu na osala opesanga mbongo $5000 mpona continue bafaire na nga siko kuna ndokende nga vacation soir mais siko soki nalandi ye te na yango ofuta ngo nanga opesanga mbongo nga osala business na shote siko koko alobi nini bosuki ndeni oyeke mama mpe akamusinga makasi abinika eloba yango major leo bikengeke mutu azaka mutu akokoma nzambe te mama amemanga 9 mois ye nde mpenza mpe mutu avandisanga mpenza mpo akotisanga baide oyo lelo nga nakomi boye oye nde mutu nakomisinga na ndenge ngo nakomi
na bana porte tous les 5 portes wana on dirait ba yokanaki maman babimisa nga pe numéro compte papa na binoko papa lobaki totindaka mbongo na compte na ye nakena oya bandal ndenge moko nakena oya barumbu ndenge moko donatika li pena na tali ko na tali na senga binatika pe lokola moyi po moyi bota wana ndeko te po moyi ne banda ma 6h tindenge zoke ne kota 18h azaka yemo ka yemoko on dit bien ngo elo ekamusinga papa compte a changer nanga na yebi ngote po abika question na yebi na ko kebende mombo na yo pesa jour un anniversaire camarade na Rosette Loupé tu na bi na keno na compte na benda ta mo desa na tira poche na beta boy wa ba singa so na insister ba bloquer na tiki na ko pa ke papa changer ana ok na poko pa tanti kende ko kasi kende du poka kuteleki musika kende ta sikote boti ovandi bo akangi basinga na makolo nani mama na zande fatigue obi kelele l'anniversaire à Bardot mambembe te kasi zela so bomba na motema na yo so na ko kende ko keke yo kasi nini oso mona mutatelenga na Kishasa na batunga yeba ina bango na ba camarade na ba connaissance ata kutu connaissance na kutu connaissance te pona yebike ndako ndenge za to futa ngo $200 to pesa de garantie à 10 mois so na calculer 10 mois fois 2 combien na cause apeta mo studio nga $30 na pesa 5 mois so ça $50 bo so na bina ba dokenda ta lufu na ko vivre te comme na eta au mais o papa na bina salingai o papa na bina salingai nzambe ka ndia wafuta asene lote mama yo moronde nga moko nani na mama na yo na nini kasi Maman, tonton na mona ki gentil. Gentil, on va le bengue gentil. Et donc, tu finga et biso. Maman, elle on a bitu finga repose. Surtout yo, surtout on a réserve té. Koso, na bana ko finga te zaika esprit de vérité. Esprit de vérité, hein. Mais suko, obi na la linda ko. Na zena ba réserve na nga, hein. Na tongo na zo akana o kamera. Apesinga papier moko. Ngana ngina buaka papier na taka na kata papier na convocation. Na kombo na biso nyonso te oyondo za kidiba omoni yango na ngaka ke na yoki lika ker azawapi ker azabe mais non to kutani te uza kidiba banga yo kango sambela kaba kanga te yo kana ebiso ngana kutanga bakombo na binyo misa nzambe libongi fo azala kaka na nini est-ce que amu kufi na nini uzika lokuta papa mana tuswana na muka na mingi donc vous avez une information tant que le ministre donc vous avez une information moi depuis ça la information na uti ko sola na ye te alors amour akufi amour ndaza na kufi tunanga na maladie nini 4 lettres ye banaki siko batuni sota kati mama chance ko tutuzaka na banzela sima usutala tala mene était là c'est na la table ça qui na musu ngo na tika na porte pour comprendre te quartier na biso za koyinda yo nje muto yindisi yango ngai ker balanda ke ker mukwana kuna ba beti ker ba mama quartier na ba ya quartier ba sangani balobi ke biso to bibisi quartier comment to kosa dodani pour batu ba lekate to senga o mabe to finga ba tonton mabe nga mama biso pesinga mbongo nga na okende braza mais na defi mbongo mama poso soko za kidiba itali ngabe na okelu pona minito na mbongo avocat tonton los makamba salingai na mwasi ne mado so tokutana ba makamba na eloko ate ngaza emaile nyo sina dongola kina mama na eloko ate donc to ba no benga na kaka so to so na tina no ate fate pas tozong sa ki ya ninya vana yo pe ngana ke na nga lufu yo ngati braza nyanga malongeza kuna ja ti oleka koko nenkoba alia nyampule te yo yebe shika nyampule wuta tango nyampule bandaki wana yo botame yako tuna koko yopo liaka nyampule koko nkanga te koko lo ngana ki osa wento lo na somba nyi la malengani lengani koko lengani nini ubenga kangai yo yeba kakitekete na lakisha yo deja ngai lengani pondu mumpe kwanga ncho oyako kole pa koko yeba munoko mboka te olobana na wote no yeba ndeni ko tenga ngai tulia ngomi nalamba ta ndunda legume vert ndunda na kali na musuni choko ya posha la yole kawate lamba ndako njo na yebishaki yoko kanga ndako na kitekene kuranjo awo yeba ko papa kamba ya makela sasa za
Ce peut vieux massage sur une identité na ya mobala quartier. Toluka ye. Batantine. Na lobi bato pe bo benga ta vie à quartier. Non mwana e. Ata responsable. Maman na yo. Mwana. Papa et bate. Tozaka na kosa moko na lokola michilinde telemele mo. Yaka na mi yaka. Yaka. Mama, choko ye shika ya moto. Balobaka ke to yeli le kamobo. Po bani malama. Yango likamto yeli yango. Moni mwana Naomi. Soit disant il y a quartier ce massage à 15 ans. A déclaré ma cambazemi. Il via quartier fait liband. Habite non mais jusqu'à ce que a comme là et ça non mais ngayambo. Et c'est matin. Papa. Maman on Tanzania yoki. Papa na ko sente mutu qui est moi. On lobby penta même place on lobby. On touche pe à point. Moi leki na ngayo na ngaba jeune e. Ngaba jeune. Taka libandi tata na wana. Wa fane ka demi na tongo tipoko. Oki na mwana ote. Te abi comme kolozemi. Papa ko sente. Te baba zoba to tango na pango se sana teni oyo. To kotika awa. Boniko. Papa bimisa mwana yo. Na tuna ya mama. Na yebite na ndenge na mona kama shashi. Ayalo kola couper balinge ba bwaka. Voilà de moi. Akamata ka pe moitié. Akamata papa. Oyana likomu. Nana zemi. Mama. Sima na ipi pakoko. Na yebisha malamu kulu na kata yota loboko. Que ojwa jeme ma shashi. Papa na kati ote. Ayi bise to buta mwana ya mobeto pesa ngo Roberto Masamba. Mwe mbala landaki. Naomi sunu yoki so kwa nini. To yamba député. Na habite soka landaki dame wana ka toni. To masola politique abeta na po ya landaki. Bonjour. Bonjour. Ma chache. Papa, moni preuve. Ma chache. On moni preuve, abengi chéri, ça va. Cartouche. Bo wanga. Tata. Babi poussana. Tala. Likambo yale awe yale. Aye na moi, ba ye na moi na bango. Leki na ngai. Ya lobi mama kasheta leki na yo ye na ye ni. Aye na ye. Alobi ayale na lebongo yo cheje. Shikoyo. Ngai na yo ke kaka. Pour ba pêcher rapport. Yo cheje. Ya sholo. Ayala lebongo na yo. To ba cocher. Ba cocher. Bon. D'après l'analyse, na monaki. Ba cocher papa. Tika na nge au na. Za mwana. Tika papa mtaoluba. Donc ne monaki ndingo baki nazo ba responsabilité nanga. C'est ça. Ndena monaki na bota pe kala. Tika na meka choke e kozwa. E ju na ngope donc aza. Ma papa. Te na sala mo ya jeko. Ya solo machin. Mais papa, c'est notre femme. Papa, ta femme, Merci. Tika. Ngana kanisha ke bachacha koloba tata na yebe ngote. Mais le kolo lobi tata oloba kina joki responsabilité le bocho bande na jeme le chouchou. Oya bocho yu ngala yako kelela na yelo kola na bote mwana mchuchu. Oh. Oya le wana mama tala. Na koboko la le chouchou mwana bebe wana ndako. Kande umekande ajaka kandenga teleme yena libande na yena mukingala ye. Masashi shoka yana kilipa ni kaka yana pe futi mutakolia ngo akoshoma ngona voice. Papa tika ba discours no. Na lobi boye. Biso to eli discours. Merci. Azotika lao. Maman, papa. À côté. Biso azotika aba lokolo ba kutelo. Bate libandi no pesa ngo respect kina manqué mabe. Ona sepela no ku. Yo sepela masasi. Na sepela no. Mais sur yo c'est nini maman bon onen. Masasi na kabila 2000 francs. Tala, omoni kande to yaka. To ka meka ko wangana. Anga kala la. To yana biro de. Antonga to kenen. Lokola ndimi. Gloire à Dieu. Aka charge na pas otika lao. Allez. Maman. Okato to bimatoke. Lokola pende ni e ya malamu na chepele po botamboli na scouti. Abi rodela scouti. Nao sikala kuna. Ebi Naomi, comme oui singa na niveau 0 ma copine. Ba projet no seulement là qui soit celle qui est quoi na mai. Yaya,
moi na mbanda confiance toi mais ko tele blo muke na yebisi tu na koti se bulité na libala esu kele ndeni moi ça ko ta mabala to divorce to yebi yo ne moi na mbanda oh il y a le col mon père bon ça si yo on soit sous 2000 fois pas na ngai longwa ndo kimna na sepela bango na ko pas le bande machashi kaka ndenge batata na ye na mama na ye soki bandeko na ye na skute na bango bayaki na ye garde na bango atikele ye bango atikele ye conscience atike yo na ye iwane ya responsabilité na yo ngai pe na lobi boy kaka ndenge okamati charge oyali responsable ngai na ndemake ngambo ya liboso ta ndenge na college okota soko kokamata kushishani ya kupela yo oya ta mama na yo mama ne na yabi shaki ya collègue na yo omone shika na yabi collègue na ngai tala moi cho je tala mwana omone shika azama moi si papa dira moi si papa na yo azama mama na yo merci kolanda te o taite benga kai mama dope Oningolo bane mama na yo ayo mana tata ya ko yo mana tata ya ko ngana na tuna yo pula na mobile msuste pula tala mashashi toka matata mobile msusu mashashi na lingi na shimba yo na njoto te o ya responsable koto irresponsable o ya leta na kale shwa malonga te oh tata biloko zo bete moi na ngai na yebi yo pantalon lati ya ngai tata na yo kanga we na ngola njoto o kilo te yo ta o kamata shoki ba bouchon na yo adame mushusho o kendo ko continuer mushala wa na eloko na mama na yala le kamana yo tata olo mabe ya twa na moni beba na onka te beba ba lupango za biso tu okay yo to na famille te yo ko tsina longola da na famille te pas na famille ya twa nde pa tata nde za ba tuka ngai ngana poni mwato ya ngai o swa bongi na ngai yeyo o to mona tata yo to kufa kala mingi te ngana tsana lupango yo mena na bula ko teka ngote mende mo tsanga ya ba atikala awa na ndako yo na ko benga na yo saka na ko benga na tata ou bien okay na ko tiko na homme de veillard na homme de veillard na jange sika ko vana na kena non na homme de oza mukolo ba yo na bekini na yo bokende homme de jamais avanda wa tata soto na usali lo mabeka okochala loko masacho okochala loko avanda tata kamata yebo kele pana bi au pana bango ovanda te kande poko lo ovanda te tena auto mnoko we pana bino oya zo bote mande pana ye epane bon o albana dario ba kosila ngai ko kosila oyo mwana ya yo ya sholo oya ngai tende kashe boko non jamais mwana sholo tata ya la kare ada ya ngai koto oyo lokote tala mama ndenga yabo ya tobeta dame air moko pona nini oyalaki kotala théâtre ya groupe Shalongo mingi omoni elongi lokola bomengo oyalaki kolinga bomengo koko bomengo alandi alevanda landila kama bomengo na poto atika koko abo machasha cheche yuki ya muto baloso swena oyi na mutasani makamga yuki ya ndeka na zalba na yoke lupango père na msao kufa kala mingi to vana okay zai mwana na liboso kwani hata mwana na liboso mwana mwasi à ton âge très bêtise zo sala naibite ba garçon pamba oyo loni ba liesa yo yo na âge na yo ozokusanga soni na quartier yo okende koswanela kaka mwana mobali escroc pamba oyo inculte un homme qui ayebi ata ndenge akobandela vie te ayebi ata ndenge nini akosala te ozokende koswanela ye oyebi mbongo na poto nde balukaka mbongo toi tu crois que soki ozwi billet oke na poto bandi kolokota mbongo oye nango otia yango na conteneur odelona na Kinshasa tu trouves ça oza bien même na quartier bazomona nga nazoleka omoni parisien ndeko na ye ya mwasi aza kolanda soi-disant soki fils à papa toi tu crois yokanisi nga kaka makambo bilengi na mbongo nini me na mbongo na biso yo koluka mbongo na poto eza pasi fils soki fils à papa soki fils à nani soki fils à nani moi je crois pas qu'un garçon lokola soki fils à papa na akokozwa vie au sérieux un jour non na ndimite un jour akokozwa mbongo abimisa mbongo asomba biyake na poto aucun jour akosala ngo te arlete enolakisa nini aucun jour soi-disant soki fils à papa wana akobimisaka mbongo ya kobala yo jamais je ne crois pas
Je ne crois pas, je ne crois pas. Comment un garçon... Arlette, toujours que ça... Non, non, il y a un garçon qui a beau été. Hein? Ok. En bref, moi, à partir d'aujourd'hui, je prends ma décision et retire la carte de moi au Chanzangote. Arlette, toi, tu vas quitter ici. Parce que na moni à lire aux kendele et cause la mukolo mususu et cause la bienté. Na fouté la oublié ozonga et pas parce que à lire oyo makambo comme kendele et cause la mukolo mususu problème comme ngai. Alors yango moninga la sakaso na zana poto kuna c'est comme son digo ko ta voyou awa. Alors à partir d'aujourd'hui au kolongwa awa ngai soki na voyager et je parle ça parce que c'est ma parcelle à moi et c'est moi qui l'ai acheté ça na mbongo na ngai ya pasi soki nga na voyager na kei poto ndaku na ko baza ko zala ya ko kangama parce que c'est ma maison, c'est ma parcelle à moi, c'est ma décision, reste ferme. C'est tout. Ça papa sanga nini ochenga wapi nasamia nalimuna ngai fisa papa nasamia nalimuna la suka wapi. Ah bon? Ah bon? Ah voilà. Ozana zemi na ye hein? Fils à papa, ozana zemi ya garçon wana. Oh Arlette, Arlette. Non. Ozozonga. Non. Donc plan au salaki, ozwa zemi wana parce que soki nga na zongi na photo, pourquoi na garçon là? Tu dois pas. Je ne peux pas retourner chez mes parents, non. S'il te plaît, Diego. Je suis ta sœur. Je suis ton unique sœur que j'explique, mais c'est mon frère. S'il te plaît, il y a des relances sous Kawapi. Continue. Ah, ça me rend. Mais ça va pas tirer Kawapi. Ah, mon Dieu. Comédien Nyoso Fondation d'Organisa Yabisa Comédien Nyoso Fondation d'Organisa Yabisa Comédien Nyoso Fondation d'Organisa